Baoyo nyonso bazolobaloba à gauche, à droite, biso na MLC tolobaka: avec Dieu, nous vaincrons. Tokokende de victoire en victoire. Amen. Parce que Dieu n'a pas encore dit son dernier mot. MLC viva! Viva! Boyebi mokolo mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo anyataki mabele ya bakoko na ye, mercredi le 1er août 2018, ndenge Nzambe abimisaki alliance, elembo ya alliance na ye na Jean-Pierre Bemba. Yango wana, mama. Nzambe na biso azali Nzambe ya inachevé te. Nzambe akokomisa biso ntina suka. Mpo na nini? Alingi peuple na ye avivre ndenge volonté na ye ezalaki. Nzambe atie bozwi kita na kati ya Congo. Esengeli Bakongole bavivre na bonsomi. Baoyo bayebi kokamba ekolo te bakokende wapi? Pembeni. Yokani, basali bastratégie na bango nyonso mpo balongola candidature ya président. Dossier ya président national Jean Pierre Bemba Gombo ezali en ordre. Ndenge bolobi, biso Bakongolais tokobosana te bozoba ya Nanga na bombo ya Bemba. Yango wana, mama. MLC viva! Viva! Bozoba yango ezali nini? Ezali kozanga kotosa mibeko. Yango. Mpo na koexaminer bacandidature, tozali na constitution, tozali na loi électorale. Bongo na kati ya mobeko ya maponami babengi loi électorale, bacondition ezali oyo moto asengeli azala candidat to azala candidat te. Na kati ya bacondition wana nyonso, Jean-Pierre Bemba Gombo aremplir bacondition ya kozala candidat nyonso. Bongo na article 10 oyo elobi makambo ya mbeba, osengeli ozala candidat te. Makambo oyo batieli sénateur Jean-Pierre Bemba, Nanga atalaki loi électorale te. Azwaki mokanda Tambwe Mwamba apesaki ye. Na kati wana, Kabila atie bakombo ya bato oyo basengeli kozala bakandida te. MLC viva! Viva! Bobosana te ke Alexis Tambwe Mwamba azali moko ya batémoin oyo bakendeki kofunda Jean Pierre Bemba na CPI na makambo ya lokuta. MLC viva! Viva! Motema mabe wana ezokontinue kokoba. Alingi autiliser position na ye ya ministre ya justice mpo amema mboka na kati ya désordre. Yango wana biso ekosalema te. MLC na kati ya discipline ya solo, mais il faut tos'exprimer. Toyokani, eh? Soki obeleli ndoki te, ndoki mongongo na ye kosala nini? MLC viva! MLC viva! Viva! MLC viva! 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 Jean-Pierre Bemba, président, voisin, bayo!